Vous avez totalement raison. Donc, je pense bien Maman Emily Nzemba, mwasi ya Papa Tous Pepe Lambetolo na London, champion Kayembe na Kenya, Blaise Kava na Kenya, ba comprendre masolo très bien. Pour tout le monde rango, hein. Au moins mutu mususu, disons, comédien moko boye ajouaka rôle ki boye ndenga pesa exemple esobe. Donc so batie na kiladi, donc tellement to mesana na ye puis rôle na jouer ya ki esobe. Donc kiladi ata kosala ngo mais erosimba te. Wana vraiment oza en raison. Ndenge moko pe ndenge moko apesa exemple ya ye moko Pharaon. Mais na kati ya bagroupe oyo omonaka Lisboy, Sinark, Sans Souci, groupe Simba, bagroupe ya mo ebele, groupe nini ojugeaka yango ke basala mosala bango mpe bien lokola groupe Pharaon? Bato nyonso babanda liboso na ngai nde nalanda bango. Banga bango to nini? Te, nazoyebisa o, bato nyonso basalaka mosala liboso na ngai, nalanda bango et puis na respecta bango. Même président na nga JB Mpiana, il faut respecter les gars qui ont vécu. Donc nakoza ingrat. Lelo Nzambe akotombola ngai, me beti na Kinshasa so pièce nange ebandi, bato nyonso bakomi soulever, bakiti ebima, baoluka place cour eza, mais nakotikala jamais konéglige moto lokola ba président Mundweri, Bisobe, baphénomène Muyombe, président Muyombe gauche, ba président Lombe, baprésident Bodo. Ozo comprendre, bato wana nyonso nayebisa yo bakombo na mboka, basala bapreuve. Obangaka bango, ba bacomédien oyo so batelemisi bango, batelemisi awa, obanga osenga bando? Kobanga te, mpo lelo songa batianga na président Elombe na juin, ocomprendre? Olia o te. Elombe, c'est un intel. Olia o te. Te, Elombe d'abord kutu ye mikolo azojoue ne su te, banda komini makambo na baavocat wana, ozo comprendre? Mais mutu eza Bodo na ojoue très bien, mais nga mo nayebi ke na ojoue na grand na côté na ngai, na orespecte ye. Oh, mais lelo na Kinshasa, soki omoni bato bazokimisa bato bandako, baosimba bakiti, eza bakombo te, ocomprendre? Eza génération eye. Nasu baelombe te, bamundweri te, baesobe te, babodo te. Bango batikala normal, basali deya bapreuve, baosala makambo na bango. Mais lelo na Kinshasa, bato bazotelemisa bato bali entre autres babiso bapharaon oyo, ocomprendre? Mais nakoloba teke mpo na bongo ngai na manke moto lokola vieux Gaum respect to ya lolo, talaka ya lolo. Nyonso batie na Modero mpenza, bobetana mpenza na Modero. Mais Modero aza artiste, ngai na artiste. Ngai na kobangela Modero nani te? Modero te, na kobangi pwani. Mais Modero asala bapreuve na ye, ocomprendre? Po bato bayebi ke soki kaka motu moko akuti pièce mo, moto azokolia, azokondoba bia, eske yo oleki Modero? Wana eza image na ye apesa. Mais lelo boye na kati ya tableau yo Eza image nini? Nga aza multiface, multiface. Nga so oyo nakutana, nga aza lokola mai, so nzungu nyonso otyanga na ozwa forme na bongo, mais na kipharaon sikoyo. Donc balobi keba nyoka Moïse emela nyoka Pharaon, hein? Bon, omoni nyoka Moïse amela nyoka Pharaon. Hey everyone, I would like to invite you to the City of God's annual conference with the theme being "Your Kingdom Come, Your Will Be Done" from Matthew 6:10. And this year's conference will be hosted by Pastor Flavian Kazadi. One of the guest speakers will be Prophet Moses, and the other one being Pastor Maximilian. And it is starting October 17th to October 21st. From Wednesday, October to the Saturday, it will be at 6 p.m. And on Sunday, it will be at 10 a.m. Welcome your friends, come, bring everyone, and let's praise the Lord. Thank you. Hi everyone, my name is Sister Sarah, and I'm personally inviting you guys to our annual conference. It's going to be "Your Kingdom Come, Your Will Be Done." I hope to see everybody here in Jesus' name. Thank you so much. Bye-bye. Igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda taba ikote sensi. Nganda taba. Fenefene. Nganda taba chez Hugues la coiffe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Intaba ikote. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Intaba ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Intaba ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction eye. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escart Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais dessus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction ata oza na mbongo moke opération tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus, bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Congo promo Raf Ngindu nde na ndenge mabe te. Congo promo Raf Ngindu aza moto aza na mbongo bogar, aza na bakara danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci Sito et Oumela. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Et voilà, c'est déjà votre émission qui commence, News de Kin, avec moi Betty Masengu. Super salutations, big dédicace à tous mes fans chéris, fidèles de cette émission. Je sais très bien que vous êtes très nombreux devant vos postes téléviseurs pour suivre déjà l'émission News de Kin. Salutations de Jean-Jean Bilongo, papa Najan Smine. Salutations à papa Dav Moubama, le papa de Joyce Davlin. Salutations à mon boss que j'aime bien, l'ingénieur Raf Ngindu, notre papa depuis les États-Unis. Et salutations aussi à notre cordon Serge Mpiana. Aujourd'hui, pour la première fois dans cette émission, je reçois le président Pharaon du groupe Pharaon, groupe théâtral Elekara Anakin, dans une chaîne de la place, donc CCTV, chaque jeudi et chaque mercredi plutôt, à partir de 21h30. Et les dimanches à partir de 8h. Là, c'est la rediffusion. Voilà, nous allons parler surtout du théâtre congolais, son évolution et surtout film Oyo. Pharaon a joué, bah, tout le monde en parle. Hein, sur film, il y a Kimbangiste, ndenge nini Kimbangiste, Papa Kimbangu, hein, biso toyebi bato asala ba film ba Jésus, mais to comprendre te Pharaon abimisi biso Papa Kimbangu. Donc vous allez en savoir dans cette émission pourquoi. Et en plus de cela, balobi likambo ya nguma oyo nga na oyeba te théâtre oyo Pharaon azomemela biso ngo wapi, tomona yango te, du jamais vu na ba théâtre na biso. Donc ba mayele wana ezouta wapi? Tous en êtes déjà invité na biso Jean Bilongo, si vous êtes déjà prêt. Voilà, parce que ma question est vraiment ébellée à Robeta. Bonjour président, bonne santé. Bonjour mère Betty Masengo. Balobi nayebi te na bengo nani, mais mikolo yo nde ovandisi masolo. Yango mo nasepelaki naleka mpa na yo, nasepeli makasi. Nga mpe nasepeli makasi koyamba yo na émission na biso pour la première fois. Banews eza ebele ya kobeta par rapport à bafilm oyo ozojoue. En tout cas, coup de chapeau, parce que toyoka déjà banungunungu nango. Bamayele wana euti wapi? Bon, merci d'abord pour la reconnaissance, parce que na awa na Kini oyo oyebi batroupe eza ebele, bato mpe bayebi mosala baza ebele, mais soki Pharaon akomi mpe compte parmi bango, vraiment il faut nazongisa matondo epa Nzambe. Ngai inspiration na ngai ezalaka d'abord Nzambe ye moko ainspiraka nga. Ngai na nasomba pièce te, nao nasomba te, bainspiration oyo te epa Nzambe, et puis na créature. Okomaka Nzambe, Nzambe. Yo okendaka pa maître Fire te abetelo spiritualité pour que pièce esala succès? Mpo toyebi bacomédie ebele bakendaka pa maître Fire. Yo okendaka kuna te? Mare Beti, omoni bato bakendaka pa maître otangi nkombo wana nde batémoignaka mpo na ye. So ngai natémoignaka motu asalaka nga, le créateur de l'univers, on comprend? Ah bon? Moto akela likolo, mabele mpe se na mabele, ye nde na kotanga nkombo na ye, Jésus Christ de Nazareth. Ye nde motu azosala omona Pharaon aza lelo boye. Soki omoni mwa moko, mibale, misato baosepela nange, eza mpona Yesu. Donc nga nakotanga koma motu moko tafulamaka na nsima koma Pharaon. Ok, ye kutu soki naokata motema sikoyo aza wana, okokanga ngo te. Or ke moto nga na otanga kombo, soki na ngai nakufa na 12 heures, alobi te, nasimba ngo na mwa moke, ekoma ti ba 14 heures. Ye wana nde moto aosalanga nazala mokeli akila likolo, mabele mpe se na mabele. En tout cas, Jésus-Christ de Nazareth, c'est bien répondu, Pharaon. Mais président, obandi na mosala au camp, parce que namoni mpe groupe Évolution ezo marché nango mpe bien. Combien d'années déjà na monde ya théâtre? Bon, en réalité nga na banda théâtre na 2006. Na 2006 wana ezalaka nango nga moko te. Na banda théâtre pa Oscar Kisweswe, napesi ye mbote bisika azali. Donc ye azalaka fier na ngai, mpo ngai alingaka na nga makambo te. Na banda koloba, ah, nga vraiment nazala lokola bavie Ngadiadia, vie Mangbau. Donc na banda kolinga yango te, bavie Mundweri na banda kolinga te. Ayebisi nga te, Pharaon, yo wana sera na ye kuta banda babengaka Bula Ntolo, abinaka Bula Ntulu, yo oza artiste, kota na mosala okomona elengi nango. Tosali na ye de 2006, je crois, une année kaka ti ba 2007. Ayokei na ye. Ntango akei, tosikali kobunda ti tobundi nano elongo na président Jérémie wana mpe oncle na nga, mais évolution mpenza ezalaka te. Mais na 2010 nde omoni série Pharaon ya kobanda. Donc makambo na nga moko mpenza 2010. Donc lelo toadia na ba 8 ans. Na décembre tofete 8e année ya série Pharaon. En tout cas, ce n'est pas une messe à faire. Hein. 8 ans dans le groupe Pharaon, donc ils ont vraiment peu de choses. Té, hein. Mais ye moko alobi on très bien abandi théâtre en 2006, apesi place à Bandaki, mais évolution ya groupe na ye, donc ebandi na 2010. Voilà. Mais na été président. Ntango obandi théâtre, yo moko olobi yango, olingaki yango kutu te. Omona babenga o moto ya maboke, lokwa bangadiadia, lokwa bavie Mundweri, donc lokwa bamangbau. Donc ezalaki série wana bacomédie bazalaki baaventurier, bacomédien babuta masebe awana wamuna ngai napesi bambote. Ya lolo Pharaon ye ayebi. Merci président. Mais lelo, pour dire que théâtre lelo comme business. Siko na théâtre kala, na théâtre lelo, différence nini eza na kati wana? Différence liboso, théâtre so omoni bavie na biso ya groupe Salon banda osala ngo kaka na kati na studio Mama Ngebi. Jamais omoni bakosala théâtre babimisi na balabala, on comprendre? Ezalaki limité kaka na studio Mama Ngebi. Mais sikoyo makambo efongwami mpenza. Omona bokolongwa a tableau moko bosali yango na Lemba, tableau mosusu bokesala yango na Maluku, ozo comprendre? Et puis babiloko tobandaki kotournele kala, oyo bavie Mangwa oyo batournela kala, yango te totournele lelo. Moi lelo ba DSLR ekoti, bamisusu ba caméra oyo babenga yango nini, donc bacaméra ekoti na bafaçon nyonso tout, ozolanda tout. Donc changement ekoti makasi, même façon ya réalisation. Omona lelo vraiment baréalisateur ya solo nde bakomosala mosala. Liboso ezalaki mingi babricoleur. Et puis moi ja mbongo mpe ekoti. Lelo vraiment soki osala mosala no bien, surtout soki mpe oza connecté na bachaîne lokola ya babino boye oyo ekeye eza na babone ebele balingaka. Congo Promo number one. Voilà, nalingaka yango makasi. Fu tosola kutu, ocomprendre? Oza abonné neti na bachaîne ya bacongo Promo boye. Nazoyebisa yo, soki na fin du mois se retrouve te, seke oza no ndoki. Lobaka nde osalaka no mosala kitoko te, mais mwa mayele oyo Nzambe apie biso na moki oyo toosala, bato baondima. Donc fo ozwaka mwa eloko lelo ekomofutela mwa ndako, okoki mpe ovoyage, ekoki osombela mpe mwa motuka, elesi mpe bapeti. Donc voilà. En tout cas, je pense bien John Loubi l'exceptionnel a contredit ngate na marambo l'américain depuis les États-Unis tara betima c'est toujours fidèle na Congo promo depuis banda journaliste wa banda masolo Congo promo ti lelo tozarara ata ba musu bakenda kenda na biso tozaka kaka fidèle donc voilà. Mais eza lelo moko o la joie Mado Pichuna depuis France on a pessé bambote belé hein, Maboko Bank l'américaine te ye azara ye azala la parisienne hein, faut yaza en France. Mwana moko na France. Donc yo soki bozwi ka contact mbamo osepeli. Asololaki toko lokola la joie Amado Pichuna. Te. Niki. Na France na ndima nanga la joie Amado Pichuna. Kasi on na yelo te. Eh siko ye asololaka bien lokola ye. Bazobenge kana secret. Oh. Comprend Niclette Moke. Donc soko ti contact na ye. JB Service, il y a José Baïla. Oui, bonjour papa. Allez, comment t'as réussi? Landanga na bureau alors. Ngande mukolo agence José Baïla, agence eza basée na Rennes. Tous les voyages soki biloko ekomi nga mona yaka pona kabula biloko ba dérive ezala ebele te quoi. José Baïla, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JB Service, avant kozwa colis na yo, il faut ko vérifier soki biloko ne komi très bien. Ah, muto mokili te. Soda ya poto mutu atiki colis oyo. Kera yanga. Ba refoulé yo. Et puis colis on agence nini? JB Service. Bana nyonso ya poto, oyo nyonso kotina eloko. Eza nango adresse simple. Station Sainte-Thérèse na nsima nango okomona JB Service. Zela nani? Eh! Kera mindele basali carte mémoire. Oui, Ziga. Congo promo defate. Bolandaka Congo promo po ezoloba vérité. Balobi avec Congo promo, it's not the same. C'est pas pareil. Raf Gendo. Check. Check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote point com. Nous sommes ouverts tous les jours de huit heures à vingt heures, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Non, il y a bisa olembi ba kilo. Oh. Ah, na biso mama solo mais. Sentir. Niclette Moke. Niclette Moke. Canne à sucre. Betima c'est moi sentir pour modèle président commission na sentir. Songa na sentir na obele la émission. Niclette Moke. Canne à sucre. En tout cas des gros bisous à toi ma belle. Bien. Chimène maman, maman na Angélia. Chimène maman na Angela. Motema ya Kwami. Donc on appelle sur deux personnes wana. Nazo yebisa yo. Chimène maman na Angela. Chimène. Mama, mama Chimène Kwami, mama na Angela, Niclette Moke kana Sikre. Ozokanga soki bato wana mibale obengi bango basali lo te, ata nde nayebi biso kaka nde balanda biso, zelaka yo moko omona. En tout cas, na sentir Chimène Kwami, maman Angela, hein, donc bon, nga na nga na problème te. Pour niveau président Fararo azokumisa bino na émission, monde entier elanda. Pour nga soko sololi bien te na émission na ye na lobi. Soko sololi bien pe na lobi nanga. Eh, donc Chimène Kwami, maman Angela, de gros bisous à toi. Et puis Niclette Moke babi kana sucre. En tout cas, moi na poto ya tongo. Voilà, évoluons président Pharaon, talara ba John Lubila ba Hollanda biso na kati ya États-Unis wana William Afoso, grand pétrolier na compagnie ya Sonangol na kati ya Luanda, mwana maman Henriette ba Hollanda biso ba sepela. Mais eza na eloko moko lelo président olobi yango que théâtre kala na lelo différence eza, on ne disconvient pas. Différence ezali, mais lelo pe babibi ba président bokoma trop lokoso mbongo, bokoma trop kobima na ba fille na bino ba théâtre bayaka wana ba actrice aye à jouer, mais yo président faut comme c'est kama kangu na yo po tike des tableaux à jouer. Et en plus de cela bino ba président lelo bo jouer sous ba rôle akala tene to nomo na ba papa na biso ba sans souci. En tout cas paix à son âme, tolela keka mai na misu omona ke ya jouer rôle ki boy. Mais lelo neti yo noza boy swag bien habillé boy, OK, jouer rôle ki boy esimba te, faut jouer ka rôle ki patron. Pourquoi? Omoni sikoyo na banda nanu place obandaki liboso, omoni na misala nyonso ata yo nde oza boye na chaîne oyo évoluaka, soki patron na yo aza responsable te, donc ase respectaka te, alinga s'abuser na yo, n'est-ce pas? Malgré na ba titre nono ba niveau ozaleleli, mais soki okomi na place moko, ok, ye moko na mokonzi ayebi kose respecter, ayebi ke beti ndenge ayebi aye ne mosala na ye, beti akosala mosala nini na soki azwi kwanga na ye alesi palin, donc wana oza na problème te. Même kaka na théâtre te, eza partout, même na bajournaliste, même na bacompagnie, partout. Bakepano na groupe no ezalaka te, yo na obima na film ya théâtre te. Bon, soki nalobi te, ondima te. Soki mpe nalobi olobi ndimi kaka na ondimi te. Yoka, soki nalobi olobi eza ndenge na bino, soki nalobi te, oloba jamais. Mais ce qui est vrai, nga aza responsable. Conscience na yo nde elobela. Boye Chalagu Bakila, madame. Mama na Niclin azoyoka, ayebi makambo nini naoloba, ocomprendre? Bapecho kuna baza na bango bana bata mosala, baye basali mosala na ye, asisi ake ndako. Soki mwa eloko eza, azwi eloko na ye, ake pale. Ya mibale eza ke par rapport à barole, omoni neti nga Fao naki parole te, nga kuna alingaka mi barole oyo bata pasi neti pièce oyo naobanda tour oyo na ngai simple décorateur moko boye, ozo comprendre? Nanu kupe nakoti te na pièce ozoloba ya nguma wana, nanu nakoti te, un simple décorateur, ngai aki parole te. Mais rôle mpe elandelaka selon ndenge moto azwila formation. Soki oyekolaka ke non, ngai na bando osalaka kitata na sepe na ngai nazalaki boyi, so oye kochange wana mokolo oyo esimba te. Yango monaka neti napesa exemple lokola Mbuta Masebe, a polyvalent, ajwaka papa, ajwaka mapasi, mais soki sikoyo aza mpenza na place ya kimbuta Masebe, nde ocomprendre ke aza na kati ya siete na ye. Mais soki akomi neti na pièce nanga mikolo azojoue patron makasi, aobimisa mayele na ye moko, mais kimasebe oretrouve yango te. Ozolanda muna moto na kate eza na catégorie ya mosala na ye. Même zwa nanga exemple wa président nanga Ladi Esobe, napesi ye mbote bisika azali. Zwa sikoyo phénomène chai patron, okomona kaka mwa baki esobe moko eza na kati. Esimba te. Kiladi eza te, nani ki esobe esimba te. Soki azojoue comme Ladi, esimba te. Yango nga Pharaon tika na joue Pharaon, kokomisaka papi te, ocomprend? Kaka na kipharaon nde esimba, mais na kipapi ata na bundi na osala na nga mpo nasala, mais kati na nga kipharaon kaka nde ezonga. En tout cas, vous avez totalement raison. Donc, je pense bien Mamé Mili Nzemba, moi si papa tous Pepe Lambetolo na London, champion Kayembe na Kenya, Blaise Kava na Kenya, ba comprendre masolo très bien. Pour tout le monde rango, hein. Au moins mutu mususu, disons, comédien moko boye a joué ka rôle ki boye ndenga pesa exemple esobe. Donc so batie na kiladi, donc tellement to mesana na et puis rôle na jouer ya ki esobe. Donc il a dit ata kosala ngo mais erosimba te wana vraiment oza en. raison. Ndenge moko mpe ndenge moko apesi exemple ya ye moko Pharaon. Mais na kati ya bagroupe oyo omonaka Lisboy, Sinark, Sans Souci, groupe Simba, bagroupe ya mo ebele, groupe nini ojugeaka yango ke basala mosala bango mpe bien lokola groupe Pharaon? Bato nyonso babanda liboso na ngai nde nalanda bango. Banga bango to nini? Te, nazoyebisa yo, bato nyonso basalaka mosala liboso na ngai, nalanda bango et puis na respecta bango. Même président na nga JB Mpiana, il faut respecter les gars qui ont vécu. Donc nakozala ingrate lelo, Nzambe akotombola ngai. Mare beti na Kinshasa, so pièce na ngai ebandi, bato nyonso bakomi soulevé, bakiti ebima, baoluka place cour eza. Mais nakotikala jamais konéglige moto lokola ba président Mundueri, Bisobe, baphénomène Muyombe, président Muyombe gauche, ba président Lombe, baprésident Bodo. Ozo comprendre, bato wana nyonso nayebisa yo, bakombo na mboka, basala bapreuve. Obangaka bango, ba bacomédien oyo so batelemisi bango, batelemisi awa, obanga osenga bando? Kobanga te, mpo lelo songa batianga na président Elombe na juin, ocomprendre? Olia o te. Elombe, c'est un intel. Olia o te. Te, Elombe d'abord kutu ye mikolo azojoue ne su te, banda komini makambo na baavocat wana, ozo comprendre. Mais mutu eza Bodo na ojoue très bien, mais nga mo nayebi ke na ojoue na grand na côté na ngai, na orespecte ye. Oh, mais lelo na Kinshasa, soki omoni bato bazokimisa bato na bandako, baosimba bakiti, eza bakombo oyo te, ocomprendre? Eza génération eye. Nasu baelombe te, bamundweri te, baesobe te, babodo te. Bango batikala normal, basali deya bapreuve, baosala makambo na bango. Mais lelo na Kinshasa, bato bazotelemisa bato bali entre autres babiso bapharaon oyo, ocomprendre? Mais nakoloba teke mpo na bongo ngai na manke moto lokola vieux Gaum respect to ya lolo, talaka ya lolo. Nyonso batio na Modero mpenza, bobetana mpenza na Modero. Mais Modero aza artiste, ngai na artiste. Ngai na kobangela Modero nani te? Modero te, na kobangi pwani. Mais Modero asala bapreuve na ye, ocomprendre? Po bato bayebi ke soki kaka motu moko akuti pièce mo, moto azokolia, azokondoba bia, eske yo oleki Modero? Wana eza image na ye apesa. Mais lelo boye na kati ya tableau yo. Eza image nini? Nga aza multiface, multiface. Nga so oyo nakutana, nga aza lokola mai, so nzungu nyonso otyanga na ozwa forme na bongo. Mais na kipharaon sikoyo. Donc balobi keba nyoka Moïse emela nyoka Pharaon, hein? Bon, omoni, nyoka Moïse amela nyoka Pharaon mpo Nzambe aintervenaka. Mais bana wana basala 400 ans na bowumbu kaka na se ya nyoka Pharaon wana. Soki nano Nzambe asala intervention te, okolonga Pharaon te. Mais esalama ape après 400 ans. Siko combien de siècles? 4 siècles. Est ce que beti yo oza? Ozala. Voilà, c'est l'ambiance de l'émission. Comprenez, donc ça se passe que dans l'émission News de Guinée avec moi, Betty Masengu. Toza toujours invité na biso président Pharaon. Mais président, na invité. Lelo yo lobi ke yo ya na ndenge na yo. Donc yo eza nango kaka Pharaon, donc Nzambe faut ka intervenir. So intervenir te, boza toujours na bowumbu neti bagroupe mosusu. Eleki ebele, pardon. Sikoyo neti na bagénération oyo ya se oyo baye na nsima na bino, bacomédien ni oyo mpenza ozondima mpe baye na mwa luyalu na bango? Na génération se, ah, omoni sikoyo bana yango nde bandimaka nde te. Bino mpe bavie bondimaka bango te, bango mpe so baleki na batele, na baémission, baboyaka bino. Biso nauti otanga bavie Bodo, bavie Masumu. Tangi bango, me obiki obangaka bango te. So batie bino boye, ojoue. Bongo bana wana so batie bango na nga, bajoue te. Yo so navandi so na mami Ilela, bobosa émission, bosa te. Te, tosala na biso émission, mais ye aza mama, aza talaka idole na nga mpe susu, ye aza yaya ti. Sikoyo yo sikoyo oboya bango? Te, nga naboyaka motu te. Seke omoni beti na bino na oboyi bamodero ti. Naboyi Modero te, nalobi Modero aobangisa nga nde te. Kobangisa wana eza koboya te. Ke mutu wana kobangisa nga te, aleki nga na eloko te, nga na mpe na kojoue. So ya joue, nga mpe na joue, yani ya koboya ye te. Na minute oyo, ata bayelingi Eddie Murphy na Kinshasa, il suffit kaka to se comprendre na langue, na joue te. Oh, bongo sikoyo nde Eddie Murphy kutu na joue, bongo Modero nde nakebanga na obanga nde. Soso batie neti na baleki oyo baosa mpe mwa mikolo, mwa gaz, mwa buzz, bamike la Duchesse, bapapi Kader. Omoni, bala Duchesse, bakader bakóma deya mpe bagrand mpo basali bapreuve na mboka très bien. Na jouer sans problème. Neti la duchesse Mike nalingaki mingi. Ayebi seki bazala na les érudits na CCTV, nga na oleka deya na CCTV. Na bango na pas présent na bango nani Kas akenda poto. Voilà. On comprend? Eh, nga pe na olekisa biloko na nga na les érudits. Lelo Mike asali ba preuve ebele te pas présent Caleb ti ake poto asali eloko na ye vraiment na oboye ndeni moto abongo oboye ndeni ndenge moko kader président kader nalingako mingi. Voilà. Mais siko nde nini vraiment takutu yango président Pharaon okesa makambo bakimbangiste ah, biso tobulaki obimisela biso Jésus osala bamiracle yo okesala makambo bakimbangiste babike pièce yango bakimbangiste mpe basepe nango fort eh. Nayebi te mpo nini. Oyebi ke nde oza na ye mpo akimbangiste. Ah bon? Oh, mais naoyebi ça. Chrétienne. Kasi oza kimbangiste. Oh, ben biso nga na kimbangiste. Bongo na église ya Kimbangu omona bakomani. L'église de l'église soki de ni de Jésus-Christ et de son envoyé Simon Kimbangu par Jésus-Christ. Ozo comprendre? C'est yo kimbangiste. Oh, mais par les saintes. Omoni Kimbangu akoko na biso. Omoni nde ba ba Égyptiens bazalaka loba ba Nzamba Moïse, Nzamba Jacob, Nzambe ya nani? Biso pe na Congo tokoloba Nzambe ya Kipavita, Nzambe ya Kimbangu, Nzambe ya Beti, Nzambe ya toloba yango, Nzambe ya Idi na Bala. Kasi baza ba descendance na biso, bakoko basaleli Nzambe ba ba exemple neti ba Kimbangu ba bata ba GT. Kimbangu a GT. Yango omoni en réalité funa loba vrai. Ngano na samba na église ya Kimbangu te. Mais na oke Nkamba po naza invité kuna. Funa ke kuta vraiment na papa Simon Kimbangu réincarnation ya Kimbangu oyo. Eh, ye wana azalaka na Nkamba. Okay, zone makambo. Te, kasi makambo ya kuna te. Nzambe na ye te. Eh, Nzambe na ye nde atya mwa loboko. Mabulu wana euti na wapi? Voilà. Omoni na banda osala pièce oyo na ndeko na nga Flamme Mbongo, eh, aza artiste na nga. Na biso tout ça elomo ya zamba mekesana na bato basali bazamba. Mpo nga na mesana kota mingi zamba te. Mpo bato batiaka makele biso to na zamba, moto akota zamba te nyama kolia yenga siko na bite na oke zamba. Mais siko na oke zamba ezala mo exceptionnel. Na ke zamba nasali pièce escargot ya mbembe na biti il faut sikoyo intervention ya Nzambe. Na intervention ya Nzambe na moyemba moko kombo ya Kimbangu ebimi na mingi Kimbangu. Kimbangu na comprendre Nzambe alingi turo nalobela Kimbangu. Nasali pièce ya Kimbangu koleka kutu na bato balekisa babiloko na bango na chaîne ya Kimbangiste. Ben oui. Seke okomi deja na baambition mpe banda olekisa kuna na Kimbangiste. Babenga neti filme wana normalement ba Kimbangu filme oyo oyo fo bayebisanga yaka nango kuna ebanda oleka kuna. Eza mpona koedifie bato mosusu baza na kidiba bakokomprendre te ke Kimbangu azalaki vraiment un grand prophète na kati ya mboka oyo. Aza réincarnation ya Nzambe parce que Nzambe ayebisa Moïse na commission Nzambe na de ya monene. Vous comprenez? Na de ya moke te. Donc Nzambe pe akomisaki Kimbangu Nzambe. Même nga pe Nzambe akomisaka nga Nzambe na famille na ngai. Donc yo leçon olingi opesa na biso oyo totala filme wana lere ebima déjà que ondimisa biso na makasi ke Kimbangu nde azalaki fils ya Jésus-Christ, fils ya Dieu tout puissant. Ka po bato mosusu baboyaka yango bandima yango te. Siko leçon nini oyo bato bakotire na kati ya filme wana? Omoni soki ozosambela Nzambe ya Kimbangu ya solo, quel que soit problème na yo Nzambe akointervenir. Moto akoso te. Donc Nzambe ya Kimbangu aza vrai Dieu oyo akoki répondre na ba besoin na yo même place yo omoni kokozwa solution te. C'est ça. Wana nde message clé na kati ya filme wana. Et puis na expliquer bato ke Kimbangu c'était vraiment un envoyé de Dieu et puis Kimbangu na mabele amikomaki Nzambe. Po tomonaka Nzambe te. Tomonaka Nzambe na nzela bato. Bato bavekaki na période wana bamonaka Nzambe na nzela Kimbangu. Ok. En tout cas, merci beaucoup Toyoki déjà lenge histoire ya film wana. Yango nazo yebisa ba kimbangisa nyonso ba olanda nga. Ata bo na Canada. Fiston Manisa, Fiston Manisa. Maman Angèle Moke. Ah. Nayebi te ba kimbangisa ya solo. Ata ba na Angola ba beti pe ba Gitoma, ba masa na nga. Partout dans le monde entier. Bazala prêt pour ba CD et ekota partout. Na okota ngo pe na chaîne moko Nzambe akopesa nga grâce na s'abonner na bango. Na okota ba biloko wana ekota kuna mokili moma ba otala ba comprendre même mindele bazolongwa poto ba okita Nkamba. Bongo yo oza congolais pourquoi oboya Kimbangu? Donc ezalaki inspiration moko euta epa Nzambe. Vraiment bato ba consommer yango bientôt la moto nyonso azwa yango. Voilà. Donc tokozela yango toujours maboko ya kofungwama. Wana otourne mpe bapièce mosusu kuna ntina Kamba. Oui. Donc na mabele wana mpenza oyo toyokaka bamela Kamba wana ebimisaka miracle. Oui. Na kati ya pièce wana ekozala. Omoni, Nkamba eza Jérusalem na biso Bacongolais. Mo nde bato basalaka bapèlerinage, balongwe États-Unis, bake na Jérusalem, baketala batrace ya Yesu. Yesu alekaka awa, Jourdain eza wapi. Ndenge mpe bato balongwaka bapoto, balongwaka bapartout, bayaka mpe na Nkamba, balukaka bayeba Papa Diangenda alekaka wapi. Nde mabele Kamba wana nde nayokaka soki ozwi mabele wana ezalaka ti sikoyo. Kuna babwakaka soi te, eza mabele mosantu. Donc batambola na mapapa te. Mabele mosantu bo mabele mosantu oniata wana mapapa nde. Omoni te, Yesu ntango abima, Moïse ntango akoma liboso ya buisson ya Adam, Nzambe ayebisi ye nini? Enlève tes sandales parce que lieu oza eza très saint. Vraiment, ah, yango nde makambo tozela yango. Donc tomona bamabele wana ya Kamba, tomona ndeni pièce wana ekosalama. Je pense bien bakimbangisi déjà baosepela na yango pièce wana. Tokota yango mpe na bainternet e osala bien, mais eza monde entier. Moto nyonso fo azala escarolisé, moto akoso te. Ozokotisa suna banguma na kati ya bafilme na yo, je n'arrive pas à comprendre. Président Pharaon, olingo mema théâtre congolais wapi? Omoko biso kwa faire ngola, no mema bango likolo. Est-ce que yo mema bango wapi? Betima Sen. Est-ce que yebi ke mission no po mema likolo? Vraiment. Yana bato ebele basalaka bainternet, baémission na bango bainternet, mais ekokani na yo te. Tout à fait. Voilà peine abi tout à fait. Effectivement. Yo moko oyebi nde nini. Ah, soki atiaki mungu ame abosanaki muscade, tikanga nabenda mwa muscade nasala nini, nabakisa. C'est ce que moi aussi j'ai fait. Donc film oyo nabandi turo, toaka na premier épisode, lelo nde tolekisa deuxième épisode, mystère ya fulu. Donc omoni moto aliboma, ata vie Wazeko alobango, soki moto abandi liboma kima mbango wana aseke ezala na mabombami. Yo omona matiti, me ye mwa ebele oni ayeluka, ocomprendre? Yango siko Pharaon nga panza fulu, abimisa na kati ya fulu wana eloko eza nini. Yango eloko ya liboso nakotiseli bino majoli nguma moko aza 2 mètre 50. Yango omona bato bakende na fulu. Nalati ye te, natindi bato bakende na fulu te, nangi na décortique mystère oyo ezalaka na fulu, ocomprendre? Yo kobela liboma te, soki oyebi ndeni mystère ezalaka na fulu. Kasi eloko eza mystère, c'est que eza à la portée na connaissance ya motu te, c'est que na connaissance ya Nzambe, on comprend? Siko tayemaki biso to bakitani, badescendance ya papa Mfumu Kimbangu. Kiso wana osimbi ya makasi ya président. Papa Simo Kimbangu Kiangani na Nkamba, mbote makasi papa, toza na yo. Kiso wana nde eleki makasi mingi, président. Soki opambola ba ebele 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 ebele, sikoyo ekomi ntango na nga. Kisi wana nde eleki makasi. Kasi kisi na nga Nkamba. En tout cas, merci beaucoup. Ouais, donc, faute de temps, il est temps, c'est de l'argent. Pour ça, pour ma question, c'est belé. Mais, tobomika ba question mususu na prochaine émission tokoyambela bino président Pharaon, tobeta mo masolo ebele. Président, tokomi na suka émission. Ah, toumeli. Time is money, le temps c'est de l'argent. Donc télévision ezalaka problème à temps. Nga na ye nazalaka à l'aise. Et puis omema mama mpe presse presse te na comprendre lelo te. Est ce que bien tosoli mpe yango nga mombekoki masala nga Willi Winda, eh? Ah, na posa yoka mpenza makambo ebele ebele vraiment ngai. Obele baquestion mosusu. Leader babi fils aîné batela. Nabombi question mosusu na otuna yo mpo na souve un grand leader. Balobi baopportunité ozopesa bango, donc okomi na bokaboli trop, hein, président. C'est comme si oza na mwa bana no moko boye, bafils aîné, bafils chéri na bafille chéri ya yo na kati ya groupe Pharaon. Est ce que oyebi te ke yo na ndako ya libala na yo oya mpe na mwana liboso? Neti souve mwana liboso. Te, natuni yo mpe na ndako. Augusta la Rose. Te, baza. Bagypsy. Baza kuna na suka kuna, mais na liboso kasi souve ekalime après. Bolingo nyonso koma opesaka na souve. Ntango oza na yaya mwa aza ntelo, ocomprendre, oinvestir ebele kati na ye, kasi ye nde soki ofasungaka neti baflamme mbongo, bagusta wana otangi wana, bagypsy, baneema, bavanessa, barit, bapaola, ye sikoyo nde aosala mosala wana. Sikoyo so amoni ke non, nga moko sikoyo nga mpe na ndenge nga namoni ke nakoli, naluka mpe abengi mpe flamme, yo mpe flamme mbongo, yo mpe sala oyo okosala. Mokolo olongwa. Oh, soka omoni porte So mpe babandaka boye. Porte ya série Pharaon ezalaka ya kofungama, donc bato bakokota, bato mpe bakokobima. Soit o te. Eza na bato babima. Edéstabiliser groupe Pharaon te. Olobi bien, groupe nini? Akasi te. Lelo oyo nayambi bato lokola bandi petit nanga ndi naobenga ye, c'est un match, ocomprendre? Te, ojouer nde bien oyebi soki na comprendre te, ezaka bacritère nini oyo ozwaka bacomédien, hein, donc baacteur na baactrice, et puis naomona oza motema polele, ozofula bango système oyo namonaka neti bamuyombe gauche bazalaka nango, baeladi esobe, baprésident Masebe, hein, donc aza na acteur na ye moko be actrice na ye azojoue bien, afuli ye. Omoni, critère na ngai ezaka azala na éducation ya bien, mpo so oye mwa aspect eza te na bato nakotindo na bango, bakomosunga babi. Omoni, ezalaka boye, lataka ta mwa boye, ntango ozolala pakolaka ta mwa boye, zwa ta mwa boye. Nga problème na nga kaka éducation. Ozaka na éducation ya bien, okoti série Pharaon, mais nde bato bayebelaka, bapesi yo kaka 2 mois, bango bacomprendre ke non te, wana kuna eza classe. Futaka bango? Bon, so nalobi nafutaka bango chaque fin de mois, na alukuta. Eza par rapport à bamarché nde tozwaka. Soki ekoti bongo, ah, souve ya yo yango wana, flamme ya yo yango wana, andi, oh, gusta, omoni nde tomema makambo yango, eza ma ndenge wana. Mais nde ma vitesse ya makambo yango ekomeleli bientôt, neti moto okoka souve, baflamme, banani baozwa mpenza basalaire eza mpenza bien, bacarré, ayebi ke chaque fin du mois naleki pa président Pharaon, na babenda na ngai eloko na ngai boye. Wana mpe okotisa na bagroupe, tomonaka mwa basport mpe elekaka banini. Ekomi nde kokota, na bandaka kokotisa te. Omoni, fruit ya mosala fu tosepelaka nango, ocomprendre? Mais lelo nde omoni mwa bato lokola badocteur Sule Bengo, Nzamba bokono, a Sule Bengo babi na Kinshasa, bato babelaka su te. Ata oza na poto, o prostate, o hémorroïde, o nini, o maladi ya ndeke, futa avion, yaka na Congo, na Kinkole, are Sule Bengo, okutani na Sule Bengo mbala moko. Tala bato oka basule Bengo basa sosia na Pharaon, eza gt ya bachinois. Ndeko na ngai aye kosassocie na Pharaon, ozo comprendre? Badocteur Samuel, bawinner cosmétique, bato wana nyonso ati baye baproduit na mwa bapesi nga, bayebi ke non te, epa Pharaon eleka etiola. Espace te, hein? Bon. Système wana ekoma trop, omona o groupe moko boye fo bona afuta espace po aleka. Te, mais na Kinshasa théâtre fo futa espace, mais lelo moni babiso bapreuve tosali na CCTV wana, yango napesi na Romain Makonda, ah, le prof, merci beaucoup. Dmc na nga, mama Charlie, CCTV mobimba, mon PDG papa Fred, Cédric, babrino Nzinga, baroba, bagéri ya mboka, boza ebele, Karine Bebe. Donc CCTV bapesanga confiance par rapport à mosala nasalaka. Mamba mbongo wana kuna, biso olobela yango su te. Kasi mpo okóma neti mpe mwa pionnier na mpo tomona yango ekóma na chaîne moko boye, omona groupe moko boye nde moto esalaka yango, neti yo mpe okomi mpe image déjà ya CCTV, yango wana bapesi yo baopportunité wana. Kosala mpo nga nakuti CCTV, nakomi nde image ya CCTV. Pourquoi? Eza fruit ya mosala na ngai nde ekomisi ngai na baniveau wana. Tala, mais ngai asala babiloko. Omoni ntango David aobunda na kati ya zamba na baours na balion, bakamera ezalaka te, ocomprendre? Moto mwa ayeba bapreuve asala eza te. Jour sikoyo ayoki Goliath azodéfier bana Nzambe, aye atelemi bien circoncis wana, ngai na kokweyisa ye. Bato bakoka kondima te mpo bamona te place akweyisa Goliath, place akweyisaka lion. Ayebisi ye na kati ya zamba, ngai nabundaka na baours. Sikoyo abimisi lokola CV na ye na CV. Ah, tobeta masolo, président, tokomi na suka émission. En tout cas elenge oyo tobombi yango, hein? Donc merci beaucoup. Taka babeteli biso kutu maboko koyeba mosala oyo lebata Kofi Olomide, ah, koyeba mosala epesaka elengi moko boye. Talaka babeti maseke, bayebaka mosala na bango, toujours na Congo Promo elengi. Donc voilà, merci beaucoup, président, d'avoir répondu à notre invitation. Nous sommes à la fin. Un dernier message na bafan tout balandi biso, na nga na olinga na deuxième émission toya sikoyo na rep, na groupe mpenza, totala mpe baimage sikoyo, bato batala président oloba ebele, batala sikoyo baimage wana, bapreuve à l'appui. Kimbangu ndenge azobima likolo ya mapata. O oh, Nzambe, nga nakotisi bato na kati ya nzete ya mbila. Oyebiki na nzete ya mbila kuna ndako ezala kuna, nga akota kuna. Wana ja caméra te. Oh, ja caméra. Eh, ja monteur, monteur moto asali ba jeu wana. Soki oza mayele te, cameraman asali eloko te. Soki oza mayele te, monteur asali eloko te. Mpo biso nyonso tomontaka, biso nyonso tozala na bacameraman. Est ce que tosala makambo ndenge moko? Ah, kasi yo mpo oza journaliste, bango nyonso ba bajournaliste, est ce que bosala mosala bino ndenge moko? Ah, donc ntango oya na olakisa mpenza ke non, na kati ya nzete mbila ezala na bachambre, salon, bacuisine ezala na kati, mpo nga navanda kuna ata mwa baye mwa yango. Omoni mystère ya fulu, nalinga mpe na expliquer bato na kati ya fulu ezala makambo bato ya maboma bakenda koluka, mais heureusement bamona yango te. Sikoyo nga na okota fulu liboma te, me na obimisa yango. Voilà. Merci beaucoup, Président. Nous sommes à la fin. Un dernier message, quelques salutations. Et puis numéro à contact. Pour na bateau, pe ba libanda, bazan besoin ba mona ba pièce na libanda. De quoi, caméraman comme nena? Jean Bilongo. Jean Bilongo, zwanga na bien, zwanga na bien. Zwanga na bien. Azumenga ko ndeko na nga, azumenga. Yokelo na oyebisa o. Tobandi na Congo. Nayebi ke bamesene bato ya mbongo bosunga bato nyonso, natangi bakombo, botya mbongo na bino, bomiza, me mbala mosusu mpe bozalaka badesi. Siko cette fois-ci bopesa Pharaon chance. Ta na gibecière na na 2800 pièces oyo ekokani te, 2800. Nauti obenda kaka moko mikolo oyo, mystère ya poubelle. Donc natika na 2799 wana ntina bane nini naomona kwa 400 ta bana Egypte bakangamaka ndenge ezala bongo, oyo Baisraélite bakangamaka na Egypte mpo bapiese wana ti mpo esilaka. Nayebi te soki bakoko ya bakoko na ngai. Donc bosunga nga, bohésite te, mpo ngai na kosepelisa bino. Basponsor, bapartenaire, boluka Pharaon na +243 89 96 24 521, +243 89 96 24 521. Bandeko na ngai nyonso baa na libanda mboka, Niclette Moke, babi kana sikre, mwana poto ya ntongo, Chimene Kwami, mama na Angela, vraiment, mobali akwami, mama Angèle Moke, de cœur avec vous. E Fiso Manisa, na babosano ndenge nini, Beti Peba, Guy Thomas na Kinshasa, bato nyonso balingaka série Pharaon, série Pharaon mobimba, vraiment naa na bino elongo, nalingaka bino. Oyo alingi kosoutenir nga, mona nga, osepela. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, Président Pharaon. C'était un réel plaisir de vous recevoir dans cette émission. Et la prochaine émission, tu reçois un groupe nae et puis tu reçois la bino ba pièce oya jouaka. Mais nga na olinga, omoni papa Def Mubama ko aider biso, ah mon boss Raf Ngindu depuis les États-Unis. Numéro est affiché wana. Hein, totango mwa mopanzi numéro ya président Pharaon mpona bato nyonso balingi basponsorize ye, basponsorize groupe na ye, boza na besoin bobenga, eza bapièce mpe ekɔtaka mpe na site na biso, esala bien. Numéro na ye eza affiché, bobenga ye, bokozwa ye moko. Oyo wana kuna ezaka affiché, eza numéro ya Beti Masengo. Donc oza na besoin kosoutenir groupe oyo, bobenga. En tout cas ekozala bien. Nkoba atikala jamais kozala locataire, mpo si abotama tata lupango. Omoni mwana nkoba ata na maternité déjà aza na lupango na ye, mpo so mbula ebandi ya opola te. Mpona posone wana. Biso na bino tolanda kataps wana, eza babiloko ya Pharaon, yango wana. Nayoka yango mpe na groupe mo babetaka biloko wana. Kasi ngam nasala yango, oyo omoni asali wana, kasi akopie te. Alandi yo. Oyebiki ngai naosepela fort mpo nakomi na baphotocopie. Bakomolanda to yo nde olanda bango. Bacommentaire na bafilme, bakomi mpe kobwaka bamasese na filme. À suivre. Merci beaucoup, président. En tout cas baquestion eza ebele. Landalanda yo, okotika te vraiment. Obangisa nani? Ntango ozo kolanda wana na suka, fo bakisaka kataps mpo ezanga. Wana obangisa nani? Ye moko ayebi. Merci beaucoup à Jean Bilongo pour les images. Merci à Papa Dav Moubama. Le papa de Joyce Davline, ma fille chérie, coucou à toi. Et coucou à ma maman chérie, maman Cathy Baki, c'est ma petite soeur chérie, Staïdi Benecha. Salutations aussi à la joie Mado Pichuna depuis France. Beauté plus l'argent égale la joie Mado Pichuna, Maboko Bank. Nzamba Pambolo Banda Lelo Timoko Yesu Akoya. Niclette Moke, canne à sucre, na sentir yo. Pour la deuxième. Deuxième émission na président Pharaon na belela yo. Voilà, en tout cas bisous à toi ma belle. Merci beaucoup à la joie Amado Pichuna et Fondation Betty Masengo zana pona kosunga ba orphelin. Donc oza besoin comme membre partenaire bobenga Betty Masengo na numéro eza affiché. Donc tozo se préparer na décembre awa faut que remettre sous biloko kolia na ba orphelin ya centre orphelinat les enfants d'abord. Donc bomona déjà topesa bango bakaye moke oyo Nzambe aopesa biso, tolia biso moko te, tokabola na baorphelin. Bano baza na besoin ya amour, affection na biso. E yo oza nango, kobomba te, pesa, Nzambe akopambola yo. Salutations déjà à John Lubila l'Américain depuis les États-Unis. Tozelaka nde tosololaki, esala bien nde kaka tosololaki. William Afoso, grand pétrolier na Luanda, na compagnie ya Sonangol, esala bien. Et donc moi na maman Henriette, merci beaucoup à Champion Kayembe depuis Kenya. John, merci beaucoup, balobi Igwe Igwe, Blaise Kava na Kenya wana. Et merci à Serge Mpiana, notre cordon. Salutations à Maître Fire, balobi donc Maître Fire, maître spirituel. Et bisous à celui qu'on appelle donc Ben Dicap, mon grand frère chéri. Bisous à toi na ba bébé na biso kitoko, bambote ebele. Et merci beaucoup à vous, chers fans, de nous avoir suivis. Pour couronner le tout, big merci à mon boss que j'aime bien, l'ingénieur Rafungi de notre papa depuis les États-Unis. Tout commence bien, finit bien, chers fans. On se retrouve pour un prochain numéro de cette émission. À la prochaine. Au revoir et bye. À plus. Ciao, ciao. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que